Au fait, sœur Mami Mbaninu, oyo nakanisaki tovivre ne pendant 28 ans, nakanisaki tobota na ye bana 4, Jennifer, Perrine na bamapasa. C'était pas ça, au contraire. Vi bamatata na biso kaka ndenge ezalaki kosalama, na proposaka ye tosala ba ADN ya bana wana. Azalaka fou furieuse, folle furieuse plutôt. Alingaka te, mais na pression andimaka. Tosalaka ba test ADN ya bana wana 4, Jennifer, Perrine na bamapasa. Eyaki kose révéler ke Jennifer ADN ezalaki ya ngai te, Perrine également ezalaki ya ngai te. Ba ADN oyo econcordaki na ya ngai ezalaki oyo ya bamapasa. Na pression natiaki ye, aye kondima ke Jennifer papa na ye Feli Mbala, oyo azwa nkombo ya beau frère ne Lungwana, abwakela na Poto. Donc asalaka yango mpona kopréserver mosala ya ya na ye Jackson, croyant que peut-être soki aboyi kobima na Feli, akoperdre mosala ya na ye, akoperdre mosala, bakolongola ye. Donc azalaki na pression na famille wana jusqu'à ce qu'acédaki, akomaka nde kobima na Feli ntina ndenge babotaka Jennifer. Ngai nazokanisa Jennifer azalaka ya ngai, nzoka nde azalaka ya Feli. Donc en ce jour nde nazoyebisa yo, Jennifer aza kochanger nkombo, akokoma bongo Jennifer Mbala ou bien Jennifer Lungwana, nde kaka bango moko bakolinga. Donc ya mibale, nzoka nde aye kobota susu mwana mibale na Alain moko boye, Alain Dimanja Ochudi. Nayebi ye te soki azalaka wapi, soki mpe copain na ye oyo ya Belgique oyo azalaki koya, nayebi te. Certainement ye lokola azalaka koya souvent. Ye abotama na 98, ye Perrine. Donc aye korévéler ngai ke azalaka mwana ya Alain Dimanja Ochudi. Donc esali ke donc Perrine ye pa kochanger kombo dans les jours et mois à venir. Akolongola kombo na ngai ya Luyola, akokóma bongo Perrine Dimanja Ochudi. Donc mpona papa na ye Alain. Donc ye moko mama na bango alobaki akolakisa bango bapapa na bango mpona batiaka susu nini te epai na ngai, batiaka ngai pression te to makambo mosusu okenga papa na bango. Donc bapapa na bango bayebani, Feli Mbala Longwana ou Alain nani, papa na Jennifer, ou bien Alain Dimanja Ochudi, papa na Perrine. Donc c'était grave. Donc na vivre nango, malgré ça tobombi yango, tozali kovivre mpo nalingaki mwasi na ngai. Bon, c'est comme ça, ntango oza fou d'amour et puis oza peut-être quelque part bloqué, bakanga yo, okoyeba eloko te. Lokola ye moko mwasi na nga mpe ndenge azalaki envoûté, mais nasepelaki lokola bamapasa baza bana na ngai. Preuve pour laquelle Perrine, Jennifer afinga nga na ndenge ya moke te. Nga soki nazalaka tata na ye, Jennifer akoki kofinga nga ndenge wana te, mpona mama na ye moto atinda ye finga ye. Déjà aza ne kutu tata na yo te, ayebi yango. Donc Jennifer afinga nga, alobi na nga na oublié na vie na ye, na oublié mwana oyo abotaki. Donc naconsidéraka ye te na vie na ye na déjà nazalaka mpe mwana na ye te, na aktaki yango. Et puis voilà, oyo ya mibale, vi kaka bamatata ndenge ebimaki, ntango kaka babimi awa, atindaki Perrine aye komenacer nga na ndako, abetanga makofi misato na motu, abambanga coupe na tanga makila, afinganga fils de pute à 10 reprises et puis akenda, parce que Jason asentiraka ngai moyen na nasimba Perrine eza te, vi mwana oyo ya 20 ans na age oyo ya ngai. Donc force eza ndenge moko susu te, donc nakokaka kosala eloko te. Donc babeti, abeti, abeti ti ndenge asilisaki, ake na ye. Donc epai wana mpe na concluyaki ke mwana wana mpe aza yanga te. Donc nde kaka mama ne ayebisaki ye kende kobeta ye. Et puis neveu na ngai Roli abenga ye, alobi na yo kobeta yo epai okota libala na copain na yo depuis 2019. Kutu tonton Gabi ayebaka te soki bamapasa te, moto bayebisaka, bazali kokosa ye kaka ke ozalaka kaka na chambre. Lokola ye moyen akota na chambre bana eza te, donc moyen atala yo eza te, jusqu'à ce que jour moko azwaki cp, aye komona mpenza ke Perrine azalaka na ndako te. Bamapasa baye koyebisa eke akota libala. Atuni mama na bango, mama na bango elongo ezalaki na se. Tout ça parce que azalaki na ye mwana na ngai te, donc nakoki koloba eloko te. À suivre.